à 21. Nabondeli Nzambe, Nkolo ozali malamu, Nkolo oza bolingo, Nkolo ozali elonga, Nkolo oza Nzambe, Nkolo obongwanaka te, Nzambe na Israele. Mosantu, Mosantu ya lola, biso toye nde koyembela yo mpo ete ozali makasi na biso oyo balemba, mon Dieu. Nkolo, monoko ezala ya ngai, maloba kowuta epayi na yo. Nkolo, nazokita na tango oyo mpo ete yo ozwa esika ya komata na kati ya liloba ya tongo na lelo. Nzambe, maloba oyo ewutaka epayi na yo ezalaka bosantu mpe ekangolaka, epesaka mpe bomoi. Mais maloba oyo ekowuta na bomutu na ngai ezali maloba ekokweisa, ezali maloba ekolalisa pongi Nzambe. Na yango dispose motema na ngai Nkolo, nakota na zamba te kasi natikala na nzela liloba na yo. Mpe dispose ndeko mama mpe ndeko papa na esika oyo Nkolo Yesu motema na ye epusana liboso na yo mpo ete oza Nzambe na kombo na Yesu Masiya. Amen. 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 Nazotanga makomi. Aleluya. Amen. Nkolo ayokelaka bato mawa bien aime. Na sire ntango ngai nazali koloba bozali kofixe lisusu misu na mokanda ya kozongela mibeko na mokanda ya Deuteranome, haleluya, 23, 20 a 21. Kuna lisusu elobi kaka liloba moko. Lelo mateyi na biso, bien-aime, ezali na tango oyo tozali koniokola babola. Eza na tango toniokolaka bana etike. Eza na tango oyo toniokolaka bato oyo bakelela. Bien-aime, moto azali kosenga yo lipa, yo ozali koloba na ye odefisa ye. Mais awa bazali koloba kodefisa te. Balobi ke kodefisa mobola te. Na tango yo odefisi mobola, esengeli mobola azala na eloko oyo akozongisela yo. Mais na tango osali yango na nko, bien aime, mobola akozala na eloko akozongisela yo te. Na yango towuti kotanga makomi elobi, esengeli te toniokola bato oyo bakelela. Alleluia! Temi na biso ya lelo ezali kodefisa mobola eloko te. Bien aime, kodefisa mutu oyo azanga eloko te. Kodefisa mutu oyo akoka kozongisa eloko te. Ebele ya, ya bateki bazalaka azali koteka biloko na ye, azali kotambola na biloko na ye, azali kokutana na bato mpe koinsiste, azali koloba ke Zwa kaka oyo te, ata tour oyo okoki te, ata kaka na mbala mibale, ata na mbala misatu. Mutu azo koloba ke nakokoka na nga kozongisa te, mais moteki na modefisi azali ko insister ke kamata kaka. Amen. Tomonaka yango pe na ba eglise na biso bien aime na ba eglise na biso ba eglise na biso ekoma na ngo zando surtout awa na Europe zando ya kotekila ezalaka te surtout awa na Europe magasin ya kotekila ezalaka te toza kaka na ba magasin oyo eh, biso tosombaka mais ma, ma, magasin oyo biso tokoki koteka ezalaka te koteka na biso bien aime ezalaka na maboko ya bato Koteka na biso ezalaka na ba kombo ya batu. Bien aime na tango ozali kodefisa eloko na yo ezali malamu ezali mabe te. Est ce que mutu wana yo ozali kodefisa eloko lobi lobi akofuta yo mbongo ekoka? Alleluia. Amen. Lobi okozala vraiment na tango ya kozwa mbongo na yo oyo yo odefisaki? Bien aime ebele ya bana bakende niongo likolo ya bakende mabala likolo ya niongo. Ebele pe ya ba mama na biso ya kala nayokaka babandaki kokende pe mabala po na niongo. Po na nini famille wana eyibaka ba ntaba? Po na nini famille wana eyibaka ntaba ya batu, ebomaka pe ntaba ya batu? Yango wana mwana akeyi na libala ya ntaba, mwana akeyi na libala ya niongo. Tokeba na ba niongo bien aime. Na mokanda ya de Roi 4, eza na mwasi moko azali kuna, mobali na ye azalaka profete oyo azalaki kosalela Nzambe, oyo ayebanaka. Me mokolo mobali wana akufaka, bien-aime, atikalaka kotika niongo. Mwasi atikalaka na bana mibale, mobali se akufi, bien-aime. Na yango Bible ezali koloba niongo ekufaka te. Niongo ekufaka te, bien-aime. Yo soki olingaka niongo, yebaka mokolo moko niongo ekokotisa yo boloko. Soki olingaka niongo, mokolo wana niongo ekokotisa yo na banzela oyo yo okoki kokota te. Amen. Tokeba, bien-aime. Mobola ozali koteka eloko, mobola azali kolela nzala, mobola azali kosenga, ozopapula ye bambata, mobola azali kosenga, ozoloba na ye defa mokolo kozwa oya kozongisa. Bien-aime, aya kodefa, ye moto atekaka te, ye moto asalaka te, mokolo nini akoya kozongisela yo mbongo? Yango wana lisese elobi na mokanda ya Matthieu, bien-aime, Yesu tango asalaki feti, alobaki ke, aleluya, bokenda kobengela ngai bato. Abengisaki bato ya Jerusalemi, bien-aime, memi na Liki 13 kote ya suka ezali, aleluya, abengisaki bato ya Jerusaleme. Me bato ya Jerusaleme bamonanaki te mpo na baya kolia na feti. Alobi katindi bantoma na ye ke bokota na babalabala, bokota na bawenze, bokenda kolokota baendikape, bato oyo bakokotelema te, bato oyo bakokozongisela ngai eloko te, boya na bango na ndako na ngai ya mabonza. Aleluya. Amen. Bien-aimé. Deutéronome 23, 20 à 21, Bible mpe ezoloba na biso kaka likambo ya kodefisa. Bien-aimé, ebele badefisaka bambongo na intérêt. Ozodefisa $500, ozodefisa $500 na mileki ya 200, na mileki ya 150. Bien-aimé, ozodefisa mbongo. Mbongo ya kodefisa, bien-aimé, epekisami na kati ya Bibilia. Bato balobaka mingi likelemba epekisami na Bibilia, me nga naye koyebisa bino, eza likelemba te moto epekisami na Bibilia, me ezali mbongo mpona kozwa mileki. Yango nde mutu epekisami na kati na makomi, po ete likelemba, na ntango opesi 500 na yo, bakozongisila yo 500 oyo yo opesaki. Ezake lokola moto azali kobombisa mbongo na likelemba ke nalingi nasala eloko songolo mpakala boye, tika nakangisa mbongo na ngai, nabwaka mbongo na ngai mpona nabombisa yango na maboko ya bato, po ete mokolo ekokoma 2000, ntango bakozongisela ngai yango, nakoka kosala eloko naza nango posa. Amen. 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 Eza ndenge moko te na kodefisa, bien-aimé. Lelo ekoma kaka bokeba na likelembe. Boke natanga Bibilia, namona moi ya likelemba te, me namona nde moi ya kodefisa mbongo na intérêt. Bien-aimé, moi ya kodefisa mbongo na intérêt eza terrible. Bien-aimé, odefisi mbongo na intérêt, odefisi 5000, ozokolandelaka $1000 likolo. C'est diabolique, bien-aimé. Eza malamu ta moke te. Ozali kokende na biloko na yo. Makomi ezali koloba na biso na mokanda ya Liki, Jésus Christ akendaki kopanza temple mpo na moyibi ya biso bato. Ozokende na kati église, oza na valise na coffre ya voiture. Bien aimé, oyebi kaka ntango fête ekosila, ntango église ekosila, oli ozala concentré na kati na église, mozali kokanisa mama Rikisi ntango akozwa lipapa, mama Ana akozwa ekoti oyo, e jupe ekosimba epai ya mama Vero. Donc ozosala bacalculs. Papa Augustin, en tout cas ensemble oyo ya veste ekosimba mpo na ye. Ozosalelaka bato baza eloko bacalculs te. Papa Augustin asalaka te, mama Vero asalaka te, mama Marie asalaka te. Oye kodefisa ye po adéranger nani? Bana na ye. Alleluya. Mama, zwa kaka te, zwa kaka ata bana na yo bakofutela yo. Bien aimé. Mama ayebi mwa poche ya mwana na ye, kaka mwana wana azolesa ye, kaka mwana wana azomelisa ye, kaka mwana wana azosombela ye miliki azomela, kaka mwana wana lisusu mama obanda kodefa lisusu bilamba mwana afuta. Alleluia. Gloire. Tozala prudent ba mama, tozala prudent, tozala prudent. Mwasi oyo atelemaki, mwasi ya veuve, mwasi oyo prophète atikaki, amoni ke baye kodéranger ye. Bien aimé, bakoma te ke eloko nini tata wana adefaki. Okoki kosala na yo likelemba, problème ezalaka soki nde ole mbongo ya bato ya likelemba wana, nde okozala na problème. Mais soki okangisaka, ozali kozongisa, okozala vraiment na problème te, mpo oyibi mbongo ya motu te. Mais eloko oyo ezali, bien aimé, odefi eloko ya bato, zongisa. Bien aimé, niongo ekufaka te. Tomonaka mundele awa, mwana soki akufi, mwana soki abelaki akufi, baparents bakotikala kofuta bafacture. Mama soki abelaki akufi, bana bakotikala kofuta bafacture. Mobali soki abelaki akufi, mwasi akotikala kofuta bafacture. Bien aimé, c'est biblique. Bango bazosalela Bible oyo ekomama na Bibilia. Bien aimé, mais balobi te ke soki opesi mbongo ya likelemba. Non, soki odefi, ozongisi te. Amen. Amen. Bien aimé, esengeli tomibatela na ntango moto adefisi yo mbongo, akabeli yo te. Bien aimé, na ntango ozali kokende badefisa yo mbongo, oyebi ke na mwa ekoya boye nakozala na mbongo nga na kozongisa. Bien aimé, mais kodefa mbongo te. Lobi lobi ekoma bitumba na balabala, lobi lobi babanda koswanisa yo. Ata kutu bokilo yango wana akufi, oza na mbongo ya kokundila ye te. Soki oza na eloko te, kodefa mbongo ya voisin te. Moto adefaka po ete ayebi ke lobi ntango nakokuta mosala, nakofuta. Lobi ntango nakozwa salaire na ngai, nakofuta. Koloba te ke lobi ntango bakofuta nga niongo. Bien aimé, niongo ekundaka ebembe te. Ozali na 1000 dollar, odefisila biloko, mama na yo akufi, papa na yo akufi, kokanisa te ke mbongo wana ekomonana mpo na nterema ya papa na yo. Ekomi makofi, ekomi bitumba. Bien aimé, ebele bakota na cercueil likolo ya niongo aliaka, ebele bakota na cercueil likolo ya kodefa, ebele bakota na cercueil likolo ya bilandalanda, ebele bakota na cercueil, bien aimé, likolo ya koenvier. A ye ndenge alataki yango, nga mpe lisusu ekosimbe nga mpe soki nakesomba yango. Ah, basombaki yango wapi? Olingi kaka oyeba mama Kisi asombaki elamba wapi, olingi kaka oyeba mami Rei akɔtaka wenze nini. Bien aimé, keba, keba na bikotakota okende oteka libota. Keba na bidefadefa okenda koteka na libota na yo. Keba na bidefadefa okenda kopesa na mbetu na yo ya libala. Bien aimé, okenda koteka na mbetu na yo ya libala, okenda kodefisa na mbetu na yo ya libala. Bien aimé. Sakula, sakula mama, sakula. Likolo ya niongo, bien aimé, likolo ya niongo osimbisa mwana, likolo ya pasi odefisa mwana. Bien aimé, likolo ya pasi okende kokaba mwana. Ndenge tozali komona bazali koteka bana. Bien aimé, bana na Nzambe, nefi mwana libumu, otambolaka na libumu na mutu yo oyebi te, omemaka mutu yo oyebi te, ozoyeba te ke namemi mutu to namemi nyama na libumu na ngai. Esika mwana wana azalaka, mutu amonaka ye azali te. Mais mwana wana ntango abotami, oke kotika ye, baadopter ye. Mpo na nini? Yo oza na mbongo te. Alleluya. Sakula mama, sakula, sakula. Mutu oyo asengaka, bien aimé, akendaka mpo na adefa te. Ntango nga makiese naza nango te, na ye mama Ana, naza na posa ya lipa na na nzala, mais nake kosenga bapesa ngai, mais nake kodefa te. Mama Ana soki alobi na nga ah non ngai nazo kaba te mama kiese nga nazo kaba te na malembe tant que nayebi ke soki na defi na kokozongisa te na longwe kaka na malembe po mama Ana apesi nga reponse azo kaba te bien aime ko insiste te ke pesa nga kaka na kozongisa okozongisa mokolo nini Alleluia. Amen, amen, amen. Mireille. Amen, amen, amen. Koteka na kodefisa bien aime eza biloko mibale. Natekisi, nateki na kodefisa eza biloko mibale different. Po ete tango oteki ozwi mbongo mbala moko, na tango oke kosomba eloko pesa mbongo na yo mbala moko, na tango oza na mbongo te pe oyebi ndenge okozongisila te bien aime, nazo ko insister kozwa eloko te. Yesu akendaki kopanza temple. Nazongi na bato bakende otekaka na eglise. Eglise ya Nzambe eza, alleluia, eza magasin te. Eglise ya Nzambe, yo oyo omemaka valise na eglise, banga Nzambe. Po ete na tango yo ozali na kati eglise ozo calculer batu bakodefa moyen ozala concentre eza te. Esika oloba amen yo obandi kofinga na eglise po na nini makanisi na yo eza sur place te. Tango batu Alleluia. bazali koteya yo ozali kolala ozali kolota biloko yo otiki na coffre ya voiture bien aime. Na Alleluia. tango baninga bazali ko adorer Nzambe yo makanisi ezongi na bana na yo na Yeah. ndaku bien aime po na nini? Na niongo wana na defaki ah bakomi kotungisa nga bien aime okokota mabele ebele bakota mabele adefaka niongo ya batu kolo niongo ko mutu ye akenda kodefila niongo ayebaki ye te kaza nani mutu akoti na sa mabele likolo ya 10 dollars alleluia. Amen, amen, amen. Eza lokola muasi badefisaka ye te, mobali pe badefisaka ye te. Yo sikoyo ozodefisa muasi na yo, oh, oh mon frère, kende na muasi na nga na fete. Hey. Yo otikali, ye akende na muasi na yo na fete. Oh camarade na ngai, camarade na nga motema, bokende na bino na mobali na nga na fete. Oh. Tomeka mayi na modindo te bien aime. Toteka soki oza na mbongo na yo somba mbala moko kodefa te. Tokeba soki pe oza na mbongo te kozwa mbongo ya batu pe ya matondelo te po mokolo moko tango yo ozwi mbongo ya matondelo okoka pe kofuta yango te. Soki okoki kofuta yango te ozongisa mileki wana basengaki yo okosuka wapi? Bien aime, bana ebele bazo kufa likolo ya ba niongo. Niongo ezalaki ya moyi ekomi na butu. Alleluia. Niongo ya moyi bien aime bakomo senga ngo na butu. Niongo ezalaki ya lipa ekomi ya soso. Niongo ezalaki ya soso ekomi ya mutu. Pona nini kodefa? Balobi awa keba na kodefisa mobola. Mwana mobola azali na nzala soki ozali na yango pesa ye. Lobi ma Marie apesaki biso lisese oyo ezali kotalisa biso ke mokili eza ya kobeba bien aime mokili eza ya kobeba ebele mwana moninga tango azali kosenga olapesa ye eloko ya malamu ake kopesa ye kindoki ebele pe bazali kodefa kindoki na balabala. Alleluia. Amen. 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 Soki opesi mutu eloko bien aime bosana. Ngai si bakabela ngai biloko mibale mpo na mwana ndeko oyo aya na biloko wana mibale meti fois soki abengi nga abandaka kotuna kaka eske ekokaka ye kaka ti lelo alleluia. Esika nayaki comprendre ke ndeko oyo aza mutu ya kokaba te. Po nga na tango yo opesi nga eloko, elakisi ke eloko wana ekomi ya nga makiese, eloko wana eza lisusu ya Feliciana te. Ekomi ya nga. Po ete Feliciana ayaki na ngo po na nga. Sikoyo akotia yango lisusu na makanisi na ye po na nini? Mutu pe oyo. asengaka eza moto oyo azali na yango te, aza na yango te, yango aye aye kosenga. Bien aime, soki ozali na yango, pesa ye. Biso na Kikongo tolobaka ndinga mbote ya sisa nkuta mbonde munanzwa quer dizer, elakisi ke langage ya malamu ekoki kotika fumbwa na kati ya ndako na yo. Po ete soki o repondre ngai ke mama Makese naza na fumbwa te, na na mbonde te, nakozwa yo remarque te. Mais soki opesi nga ba mbindu, opesi ngai maloba ya nkele, wana ma Makese tango nakolongwa nake na mawa na motema. Po ete na kondima te. Eza kaka mama Luvuvamu mutu akoki ko repondre nga boye. Eza kaka mama Vero na regrette mama Vero kokota na calendrier na nga mukolo wana na bando loba kaka ah mukolo moko na kendaka pa ma Vero makambo asala nga. Alleluia. Alleluia. Amen. Soki okopesa moto eloko te, loba kaka ke eza te. Bien aime, mbongo ekabola mabota, mbongo ekabola ba parents na bana, mbongo eboma, mbongo ezali eloko moko ya mabe. Mbongo oyebi ndenge esalamaka te, source ya mbongo oyebi esika ewuta te. Tolanda likambo ya mbongo malembe. Odefisi, zua pe na muke. Mais balobi awa ata ya muke kozua te. Nga ndenge nazalaka boye, eloko nga nakoki kosala te tant que natangaka yango na kati ya makomi eza kopesa mbongo ya mileki. Ke nga napesa 2000 bazongisela nga 300 non. Eza na mama moko mokolo mosusu atuna ngai eh, yango mpe mokolo mpe nabongisa mateyi oyo bien aime, mateyi oyo nabongisa yango na 2022 eza mokolo nga nabongisa mateyi. Mama wana atuna ngai, nga nadefisaka mbongo me pasteur ayebisa ngai kodefisa mbongo na mileki eza mabe. Nga nalobi na ye wi, eza mabe makasi, eza mabe makasi. Nga nalobi natangila yo chapitre, nafongoli eh, mokanda ya Exode oyo, nabandi kotangela ye. Alobi ah, yo mpe lisusu eh, fallait pas otangela ngai yango. Ngabi natangi mpo comprendre ke eza mabe. Mpo na nini? Mutuna ewuti epai na yo moko. Aleluya bamama. Amen, amen. Bien aimé, azoki mbala mibale. Tolinga mbongo mingi te, tolinga mbongo mingi te. Lelo tokóma kolinga mbongo ke mutu. Lelo moto azoboma mwana na ye mpo na mbongo ayibi ye. Lelo moto azoboma libala mpo na mbongo. Lelo moto azoboma mama na ye mpo na mbongo. Lelo moto azali kokende kozwa kisi mpo na mbongo. Bien aimé, sala bisala. Irma Makanda ayemba sala bisala bino lutulanga vuvu. Nyonso biso tosalaka na se ya moi oyo, bien aimé, lobi tokokende nango wapi? Lobi tokokende nango wapi? Ça fait quoi oganye mokili mobimba, oza na richesse ya ndenge nyonso, me lobi ozangi lola? Alleluya. Kolinga mbongo mingi te, bien aimé. Proverbe 22, alleluya, verset 26 à 27, Matthieu 6 24, Luc 16 13. Bible ezali koloba toluka nanu bokonzi ya likolo, toluka nanu bokonzi ya likolo. Kuna na baverset 31 34 ya chapitre ya Matthieu 6 elobi na biso ke oyo ekotikala ekopesamela biso. Me biso tolingi kaka tozwa mbala moko. Olingi obenda mobola wana kaka aza na mwa mbongo na ye, ndenge basali na Nzambe bazali kosala. Mobola oyo ntango mosusu alataka liputa moko chaque dimanche, me mbongo wana ye akoki kolia na ndako na bana. Yango wana pasteur asengaka kaka apesa ye dîme. Alleluya. Alleluya. Amen. Yes. Amen, amen. Kidia mfuka, bongola motema, bongisa bizaleli na yo. Mutu ya lokoso oyo odefisaka mpo ozwa ebele, keba okoteka na libota na yo mokolo moko. Keba okoteka na mbeto olalaka, keba okoteka na drap ofinikaka bien aime, mpo ete mbongo eza mauvaise compagnon, mbongo eza eloko ya mabe. Heure na biso epusani. Totika lokoso bien aime. Totika lokoso. Mwasi oyo ya prophète soki Nzambe a inspiraki ye te alingaki akende epai ya Elysee te. Bokoki kotanga yango na 2 Rois 4 à partir ya premier verset ti na 7. Bien aime tolobi awa totika lokoso. Totika lokoso, mpo ete lokoso ebomi mabala ebele, mpo ete lokoso ebomisi mpe bana, mpo ete lokoso, likolo kaka ya lokoso, okoma ko changer mibali lokola elamba. Bien aime, meme lelo mabala etikala lisusu na bolingo ya solo te, mais mabala lelo ekoma ya interet. Ndenge mobali wana aza na mbongo moyebi te ke mbongo azuaki yango ndenge nini? Ndenge mobali wana azali na mbongo en tout cas nga soki nabali mobali oyo libota na ngai ekobonga. Bien aime eza mobali te moto akobongisa libota na yo. Soki na libota na bino bozalaka kaka babola, eza mobali te mutu akolongola bino na mobola. Après libota oyo ezali na lokoso oyo eyebaka ke mwana na bango akeyi libala po na lobi abongisa bango. Bien aime tala nanu langage. Ke mwana na biso azwa mobali ya mbongo po ete lobi abongisa biso. Na tango siko mwana azali na kati ya ndako ya libala na ye, bino bokende oliaka wana, bino bokende omelaka wana, mikolo nionso bokoma kosala defile. Na tango okendaki na ndako ya mwana, ozalaki na transport, tango mosusu okendaki makolo, mais soki olingi ozonga, mobali ya mwana apesa mbongo, soki olingi ozonga, mwana apesa yo mbongo. Bien aime, ba mama na Yesu. Mwana na tango abali mobola na ndaku kutu ya mwana na yo abali mobola bolekaka kuna te nde ba semeki baleki ya mwasi balekaka te nde tata abota mwana mwasi nde mama akoma kotiola kutu na ba koko na ye po na nini koko na ye moto aboti ye aza mobola bien aime mbongo ekabola mabota ebele. Mbongo emema bato na liwa. Mokolo mosusu napesaka motuna matoli moko napesa ke obalisa mwana epai ya nani? Mibali mosusu baza mibali ya butu. Mbongo nionso eza mbongo ya kodefa te. Biloko nionso eza pe biloko ya kodefa te. Bien aime okoteka libota na yo. A suivre na continuer audio. Premier Alleluia. verset ti na 7 bokende komona Elize alobaki na ye nini asala nini. Alleluia. Balobi ke babundisaka mwasi ya akufela mobali te. Awa totangaki balobi soki biso tokotosa te na tango tozali koniokola babola, biso pe tokokoma bavevi, mibali na biso bakokufa, basi na biso to bakokufa, tokotika pe bana. Po na yo na nga totika bana te bien aime, esengeli tobanga Nzambe pe totosa mibeko ya Nzambe. Alleluia. Ebele baboma bana, ebele baboma mibali, moto adefisaki akesenga mbongo na loma ola azonga na ndako babomi ye na mabanga. Nkwangolo wa mvondele. Moto adefila niongo akomi na ye nkwangolo abomi ye azongi ebembe ola azonga na ndako na ye alekani na morgue. Bien aime Ba mama oyo bosalaka te, kolula te, ata baye kodefisa yo, ko deranger muana na yo te, po osalaka te, oyebi te ke okokofuta te, kolata eza na suka te bien aime. Nzambe ya lola apambola biso. Nzambe ya lola apambola biso. Natiki mama Clement akanga prière na biso au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Merci mama mpona kopesa nga parole. Merci na mateya oyo ya motuya tozwi lelo. Toza na ebele tobunga, tokanisaka kodefisa mbongo interet eza nde malamu, mais lelo tososoli ke kodefisa mbongo interet eza mabe. Likelemba kutu eza malamu ke kodefisa mbongo interet. Tokoma na bitili, tokoma kosala commerce, le tokende na eglise, tokomi kokende lelo yoka maloba Nzambe, tozoyoka kaka donc oyoki yango likolo likolo mpo oyebi ke nakodefisa biloko na ngai libanda, nakopesa mama kingani, mama kingani, mama kingani. Tososoli lelo mama na biso Makiese atalisi biso mpenza nyonso ke nyonso eza mabe. En tout cas tika Nzambe ya lola azongisa eteni na zomi epai ya mama oyo alisi biso maloba kitoko oyo totiaki, oyo toyebaki te, toyebi yango ba mama na ba papa. Merci mama, biso mpe Nzambe azongisa biso ya libwa mpo na biso toyoki yango, totia yango na misala. Totika kolanda bilulalula, bilulalula wana nde ekomema biso na bobungi. Merci mama na ngai, tobondeli Nzambe na lola, papa na biso, tozongisi ebele ya matondi na mboka na yo parce que ozali Nzambe. Papa, toloba lisusu nini papa? Tozalaki na ebele tolalaki na bango bazwi souffle de vie oyo te. Tozalaki na ebele tolalaki na bango mais bakoki pe kolamuka te kokota na groupe Nzambe. Kasi tala maloba kitoko ya motuya oyo biso tozwi. Eh papa toloba nini? Merci na mikolo nyonso ozo koteyaka biso, ozo lamusaka biso. Bapongi oyo tobandaki kolala tobandi kolamuka. Boni boni na b'eglise tozwaka pe mateya oyo te? Naza na b'eglise ebele papa tokendeke dimi oyo ezo pesa ba problème na b'eglise kasi nzambe mama makiese awuti koloba na biso eza na mosusu aza na fond ya mukie yango wana kaka alisaka bana kasi pasteur azo kolanda apesa dimi. Papa merci na bososoli oyo yo opesi biso ya mokolo na lelo. Papa nazongisi kaka lokumu epai na yo na oyo ozosalaka biso mokolo na mokolo na kokola oyo tozali kokola. Soki tozalaki ba bebe spirituel papa tozokola tozobanda kotambola tolongwe na konguluma tobandi kotelema mpo tobanda kotambola. Merci. Natiki lingomba na biso, groupe na biso oyo ba papa na mama na maboko na yo Nzambe. Tozongisi kaka merci, merci, merci Père de gloire. Papa bomba biso, ba oyo bakokende ba rendez-vous Nzambe zala na bango, ba oyo bakokende na ba makambo ya mikanda Nzambe accompagne bango, ba oyo mpe bakotikala na ba ndako Nzambe yeba kobomba nyonso tokosala na mokolo na lelo. Nzambe simbama epai na yo oyo tokolia tokomela Nzambe Pambola yango, epesa biso kimia oyo mokili epesaka te. Papa, nalobi kaka lokola biso nionso tozali bana na yo. Papa, soki okopesa biso butu, butu na lelo, lobi tokozanga kotombola bokonzi na yo te, parce que ozali Nzambe. Papa, lobi samedi ezalaka mokolo ya kokumisa yo na ba loyembo. Tika te mama moko na moko azwa conscience, abongisa loyembo na ye oyo tokosanjola yo lobi. Na kombo mosusu te, tobondeli na kombo na yo Yesu Kristu. Mokonzi na biso lelo lobi libela na libela tolobi amen. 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 Alléluia. Oyo eza mama Kiese. Mama Kiese oyo Nzambe apamboli mpona kopesa toli. Sikoyo nde nalingi nayemba loyembo na ngai ya kosangana, kozala na bomoko. Bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda makies eponi mutu te ba koko bana bana etike bendikapin oh baba eboya kozua na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda makies Esalaka nango bokanisa te ke po napesaka su publicite te. Mikolo kutu nawuti osala evenement moko ya makasi awa na Suisse, Lifunda Makies na Amour Family balobi ke bomoko tosala ensemble. Boya te oza na liputa, oza na elamba, Oza na sapatu wana oyo obwaka kala. Ata opupuli na yo yango te, yaka na yango kaka, mama Kiese akopupula yango. Soki eza na possibilite que mama Kiese atia yango na mayi, mama Kiese akotia yango na mayi, akausi yango vraiment atandi yango na moyi to na chauffage. Ekozala kaka mpo na lokumu na Nzambe. Eza mpo na lokumu ya mama Kiese te. Boya tosangana, boya tosangana, boya kozua bakoko bana bana etike bendika pe baba na lisanga ya bana Nzambe. A suivre. Bye.